Ba ndeko balandi mbote na bino esengo poto kutana lisusu mokolo mwalelo présence na biso kati na plateau de Bateke ezali na tina ya kosolola na bandeko pamba te bobosani te sa grandeur papa Christophe Kisoloke elongo na bandeko na ye babongisaki programme monene pona encadrement ya bana oyo tobengi colonie de vacances. Bana bakotaki na plateau de Bateke, ça fait déjà plus de 2 semaines. Et les autres aussi opportunités, ya kokutana na l'équipe d'encadrement oyo memaki bana awa kati na mokoyo yango tolinko sola mokena bango poto ko yeba en quoi programme ezalaki constitué salami pona nini pe ndenge nini mosala yango bakambi yango. Yango to vandi tout autour na bandeko banso o basali musala kitoko ya encadrement ya bana toko pesa bango miko po ete bakoka bongo ko mila kisamoko na moko na lombango penza na banda loboko nanga ya mwasi na komo ya tata mwana Pierre Limosante komo nanga papa koka Ayembe Omer o ba mese ko benga komo ya papa Mukambi. Merci papa to likete yonde o superviser mukuma munene ya encadrement ya bilenge onyoso badre katinsi ko ezali boy. Oui, ezali ndengo wana. Vraiment to kumbisi papa Simo Kimbangu. Ba papa bango misatu na ba papa 26 na bolingo na bango balingi mutu. Parce que depuis crise ekotaki na Lingomba, c'est une première oyo déplacement salama ya mutangu mulai il y a 2 semaines et tozuka bilenge na bilenge pote ba yana katinsi ko yo. Et déplacement yango esalami na kati na plateau de Bateke. Vraiment ezali esengo munene. Alors papa likamna inda loba likamwe bana yiko buna ba demande salama ki ebele. Ba proposition za ki ebele. Mais ndenge nzambe alobaka likamna likamza na tangu nango, tangu na tangu pesa na likamu nango. Alors tangu ikokaki papa lobi préparez-vous. Azwaki biso équipe otozaki la fois passée par ma campagne retraite pour que bongisa ndenge ni bana ba kokene colonie. Alors ndenge moni biso to zalaki to une équipe de travail to salaki ko pesa makanisi constituer makanisi to kangisa to fait to zalaki kanisi moko na programme moko au fixe to ko kolanda yango no moni ndenge to za tout autour na yo équipe wana. Alors dans le moment ekokaki c'était le lundi c'est ezaki prévu to longa samedi. Mais papa monaki malam to longwa lundi le 13 septembre to longwa Kinshasa et na pourquoi to komaki awa ye moko pe ayeko zela biso awa tangwa komaki alors te ayabto yambiye afai na biso alors abondeli pe simakeye alors to yako bana programme proprement dit le mardi to kotaki na programme ba thème ezalaki ebele alors et spécialisation ezaki partagée. Généralité à programme ezanangai nazo supervisé mais tozaki reparti na batunyoso otozalaki. Mais tozaka groupe otozali awate. Po ezana groupe mususu eza pona ko lambela bana, groupe mususu ya kusugela bana bilamba. Donc tout ezaki groupe ne toza au total au moins 16 personnes. Alors biso to kipaki mingi na makameta l'évangélisation. Donc yango tozali awa na kati na plateau papa. Merci beaucoup Papa Mukambi nakena na longa molubuko na yona kakozali point na ko koyeba yo po mi lakisi po yebisi biso ba thématique nini bo employé pour na côté ya bana bo te bana nini au fait. Merci ngai kombo ngai papa Peter Lemena nazali moko kati na bancadreur nenge papa Mukambi auti ko lobela yango. So tolobito lobela ba thématique nenge papa Mukambi auti ko loba avant que tout déplacer to zalaki na moi série ya ba séance ya ba réunion pour ko bongsa ndenge nini to ko ya pona ko sala encadrement ya bana ndeto yaki ko kanga ba thématique oyo to ko benga lokola neti zali ba sujet auto développaki pona ko yeba nini to ko ki ko salisa bana na biso pour te bazala pe ba futur cadre
o bazala utile na société même na lingomba pe ba bandeni ba ko batela relation na bango na Nzambe. Ya liboso ezalaki to parlaki sur les commandements et les 12 préceptes. Les 12 préceptes de l'église na mibeko zomi ya tata Nzambe apesaki pona moto azala en liaison na ye. Et deuxième jour ezalaki la prière et troisième jour ezalaki la charité et quatrième jour ezalaki la Sainte Trinité et le Saint-Esprit. Donc wana ba parlaki sur kolaksa monene ya ba papa misato ete bazali banzambe pe kolaksa monene ya papa Simon Kimbangu ke azali molimo santo. Ya misato ya olandaki ezalaki la bénédiction et la malédiction, olandaki ezalaki la foi, ndeto ya kosukisa na les interdits. Après les interdits ndeto ya kozala na séance to salaki batelier ya ba tranche d'âge pour na koyeba à chaque âge enseignement ni to kopesa bango. Ba mama bazaki na ngamu na bango, ba mibali pe bazaki na ngamu na bango. Enseignement pe oyetalaki ba mama na kibo mama na bango parce que mwana mwasi sengeli ayeba enseignement ya kibo mama na âge ya muke pota yeba kanene akokola nango ti akokoma mukolo. Alors to panzanaki chaque encadreur azwaki ba tranche d'âge ndenge to séparaki yango pour na kopesa bango enseignement où ils ko correspondre na ba âge na bango. Voilà en bref. OK. Merci beaucoup, Papa Lemena Toulandio Kassi. Dans le cadre organisationnel, comme plus de près de 200 bana ko réunir bango, 200 personnes, Nesika Moko esengi logistique, esengi vraiment approvisionnement makambe bele. Comment vous s'organisez qui motolona na pesi yango na nekwaza na suwakuna? Merci na kombo ya tata mwana pimoli mosantu ngai komo na ngai papa Charles Kinsaka Ngwizani. Pour na ordre d'organisation ya colonie de vacances, d'abord tout ça qui na ba séance réunion de parlement na lobby se préparer en conséquence. Malgré les difficultés sans rater, selon ba papa na recommandation na bango balinga ki to senga ba parents mbongo belé. Senga mbongo mbongo moke o ezana vraiment insignifiant na tâche durant 2 semaines. Ba parents ba répondaki ba pesaki pour avec na posa bana bombo kozali kama Nzambe. Na wana ba chorale ko assister biso ba individu ba assister biso d'abord to senga merci mingi pambate balinga ki bana bombo so matei. Na ba parents nyoso pe ba groupe nyoso contribuer pour na réussite likambo yo. Vraiment tu sais bon merci. Organisation la kitoko. Tizo comme lelo po to biko bunda po to comme kono lelo na kansi soli kambeza ko baksa na biso. Merci Papa Charles Kinsaka. Na baluki na luboko na ngai ya mobali po ete na ko tendre pe micro na bande ko bazana ngai mbako ko compléter. To yebi ete dans toute organisation ba difficulté et sans rater. Ba difficulté dans le cadre et encadrement où on est salili on peut trouver mon côté ni na pesi micro na papa na kombo tata mwana pe molimo santu ngai nazali papa Danilo Indulu na bao bayebi bonsoso babenga ngadan, c'est-à-dire déplacement oyo et salami pendant 2 semaines to vandia on a plateau de Bateke. Yango ezali programme ya ba papa parce que ndenge to landi na ba intervenir à liboso ezaki ba demande salamaki na ba proposition ya bato metango ngonge kokaki parce que eza pèlerinage eza ba déplacement lokola ba pique-nique te pour eza lié na spiritualité et c'est comme ça que date wana tango kokaki yango ne pesa milaki nzela ezali coïncidence te comme ezali ki programme Nzambe kokoma tokomi bayana biso baza awa o toyebi ba sacrifier o bavandi na plateau de Bateke bakomba lobi vraiment ezali likambo papa lobaki parce que papa lobaka likambo wana na mois de septembre en 1984 le 14 septembre. Alors 37 ans plus tard, la même date,
biso tokotaki awa parce que biso tokotaki le 13 et entre temps papa lobaki likambo wana ke bana bakoya na 1984 donc pour dire que ezalaki programme moko na agenda spirituel ya papa et c'est comme ça que tokomaki ya solo ba difficulté na likambo zanga te surtout na likambo tata nzambe mais oyo nzamba bongisi ya solo muta mukila koko kango nzela te même ye satana pamba te azali ekelamu ba difficulté na ndenge toza ko encadrer bana omoni mwana na mwana za éducation na ya uti nango pana ye et dans l'entretemps ba parents tango bazoyo ko komisa bana bazalaki ko pesa bizaleli oyo ezali difficile ya ba oyo za ba ya malamu te ya bana bazo ba pesa ki nyonso oyo yoka kate oyo abundaka oyo akimaka ndako oyo boye tututu alors bana wana nyonso siko pona ko ndenge basangani ebele toza na 170 bana boko ye ko kotsa bango likambo po bakoma na mwa ezaleli lolenge moko en tout cas na 2 semaines eza facilité mais lokola lipamboli ya nzambe appui ya nzambe ezali ozomona bato bazalaki na bana wana avant 2 semaines na lelo na kokanisa biso moko na bomoto na biso tout le monde déjà changement monene ezali ozomona donc ba garçon bazalaka na bajistement na bango ndenge ya naturellement ndenge ba garçon bazalaka et ba fille aussi bazalaka na bandenge na bango mais ya solo ba difficulté nyonso to kutai nango na bizaleli ya bana to sali effort de façon que bango nyonso lelo bakoka kozala déjà na mwa comportement moko oyo ezomona na ke ya kitoko na miso bato donc moyen ya kokende ko énumérer nyonso o to kutani nango na bana ezalité parce que c'est un travail ya kosakana te na kokoloba vraiment na bomutu na biso on a réalisé un travail de titan donc peut-être moi ya na kokopesa yo na globalité nyonso ko tuna soki ba difficulté no ya l'encadrement au bopesi bango réceptivité na bango ezalaki ndenge est-ce que ils ont compris quelque chose, est-ce que ba maîtriser oyo et pesameli bango n'attendre le micro papa. Merci ngai papa Tubalandila Alphonse Mira. Merci papa présentateur, papa Fora ndenge o tuninga motuna. Vraiment tobanda komi tuna et kozala ndenge nini. Pamba te toyokaki ba plainte ya ba parents à partir de Kinshasa et puis tozomona ndenge bana lelo oyo baza ko se comporter. Surtout influence ko kena ba classe na ba esika ndenge ko sakana. Mais bazalaki bana ya bandimi. Mais etamboli na bango ezalaki ya kibondimi te. Donc tobanda ko tuna mituna ndenge nini tokokoka bango. Mais Dieu aidant tant que tu point et elle comme tata nzambe et kokali tango oyo boyebi te boyeba yango ke e akili kambo ya tata nzambe mutalingela ki yango ndingwana ba papa bango nyonso surtout ba papa na biso 26 bayebaki yango sous supervision ya papa Christophe Kisolokele Tusimana yende mutu a tindaki to kwa koya a tant que tu effectivement tout monaki ndenge bana ba kotaki na kati na likambo yango bana nyuso bazaki na bakaye na bango ba biki na bango bazaki na ba nini ba bible na bango oyo babana ko noter nyonso tout doit ko pesa dès le premier jour tant bazozwa les commandements les 10 commandements et les préceptes en tout cas ba oyo ba orateur mukolo wana ba ndeko na biso ba papa les mena na ba onu surtout balandaki ba padani ba papa mukami nio surtout bana baza konoter yango et tant to salaki récapitulation tout na bango qu'est-ce qu'ils ont appris vraiment ça nous a émerveillé les ba images peut-être beaucoup zoyango beaucoup mona ndenge bana baza ko répondre na la foi, la charité, même kutu. Maman Gina Salisa bango nini moi pièce théâtrale awa
ba meki ko sala ngo kitoko et puis ba répondre bien et puis au moment ba bazo na ba chapitre à l'appui ndenge bana baza koloba donc ça nous a émerveillé et pesi biso mai donc mai na miso tobi que non likambo tata nzambe soko kokiki tango ntokango azali te bana vraiment bazaki réceptif na onyo surtout bazwaki awa. Voilà, on a quoi répondre. Merci papa Mira Tubalandila. Micro nanga ko baluka na sima kuna pour point de vue kuna pour batangi maman encadreur ya bana maman ekodim yo misani ko zala bana na travail yo sami kati sikoyo to ko lobate ya solo bana bakubimate ndenge bayilaki to bakubima autrement que ndenge bayilaki. Merci beaucoup pour la parole. Comme on a maman Gina, ndenge papa Oti Koloba, to se retrouve dans le programme d'encadrement des enfants kimbangistes. Oyo et ben na kombo ya école de dimanche. Ndenge papa Oti Kotuna, c'est vrai. Bana ndenge baelaki bakobima ndenge wana te. Ndenge kina lobelo komoko. Sur 100% ya bana bazali awa. 40% ezali bana oyo dimanche bayaka école de dimanche. 60% ezali bana oyo bayaka école de dimanche te. Pour des raisons multiples aux parents bazanango, soit pour des raisons de distance, bandi mususu au monde azo préféré ayana bana nzela moko nanda kwa nzambe. L'école de dimanche tozalaka juste na 2 heures. 2 heures du temps pour na kopesa bana mateya oyo koki et sengeli eza vraiment insuffisant. Alors, na programme au Tatanza Bendenga pesi opportunité na bana baya ko vanda esika moko pendant 2 semaines. 2 semaines il y a enseignement, 2 semaines il y a simulation enseignement. En tout cas, natondi papa Simon Kimbangu. Et ndenge bandeko ba uti koloba to constater changement na kati ya comportement ya bana. J'insiste sur le fait que bana misusu majeure partie bayaka te. Donc maté ya mingi ou epesa maka na école de dimanche bazaki na temps ya koyoka ngote parce que bazaki koya te. Pona bana o bazaki koya c'est en plus et bakisami na kati ya maté ya o bazalaki nango déjà. Donc ces programmes ezali très bénéfiques. Alors soué na biso ezali boy. Lokola programme o e bandi ndenge papa Mira bandeko ba uti koloba ke nyonso esala makana lotomo ya tata Nzambe nyonso esala makana programme ndenge tata Nzambe abongiseli yango bandeko na soto kutia balobi ke eloba maka déjà papa Fumalongo aloba ki bana bakoya et je suis très heureuse ya kozala parmi bato ba accompagner accomplissement ya prophétie wana donc to memi bana pona kokokisa liloba ya Nzambe. Souci na biso ezali que ce programme ne puisse pas s'arrêter. Ezala continuelle ndenge pezali attendement ya ba parents ndenge bazali koloba pour que bana ba perdre te oyo ba uti kozwa sikoyo ba perdre pété ba repère oyo bazui parce que bandeko batangisi bana les valeurs spirituelles, valeurs morales ya kimbangisme batangisi bana ba repère ya kimbangisme donc bana na biso ba ko se comporter lo lenge moko te na bana mususu. Et dit que l'enseignement est continué pour que va perdre les sous-soutés un plus ou ekotikat na mituna bango. Merci beaucoup. Merci maman Gina na eyano pesibiso tomoni ete ya solo bana ko bako bima pambate kasi toki na régie peut-être ko Rolanda ndenge bana baza ko se mouver par rapport à musala monene esama ki na katni sikoyo ndenge nini ba se comporter ki ndenge nini ba recevoir ki yango to kotala moi élément na régie.
makambo eza ebele ya kosala kozwa te ya kosala makambo koyela yo oyiba obude baparent basalaka nini loba na sa motema papa Simon Kimbangu bengana esprit ya mabe oyo eza kotinda ngai nasala bêtise oyo osepelaka nango. Nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Chapitre 20, verset 3. Oui. Écrit, tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Ayant reçu cet ordre, les jeta de la prison intérieure et leur mit des sceptres aux pieds. Vers le milieu de la nuit, Paul et Silas prièrent et chantaient les louanges de Dieu, et les prisonniers les entendaient. Tout à coup, ils se... Yohan 15, verset 13. Bolingo mosusu ezali te oyo eleki ya moto ondimi kokufa mpona baninga na ye. Est-ce que tolandi malamu? Est-ce que nous sommes des égarés devant ta face. Nous sommes détournés de ta voix. Nous négligeons tes commandements. Nous nous prosternons devant ta face pour demander ton pardon. Nous reconnaissons nos iniquités car tu as... Merci nakansi bolandi bomoni te ya solo maimaloba mikati siko na bandeko bankadrer na musala munene esalamaki kati siko izali ya pamba te ya solo likambu ekokelaka tango siko ekokeli tango nde yango ekoki kosalama pamba te na musala ya tata Nzambe nyonso ezali programme azar ekozalaka te. Nazomsi mikro na nga na ngamu na sima na moni ba mama baza na sima na ngai awa boye na koyeba mukumba nini oyo particulièrement bino ba mama bozalaki nango dans le cadre ya travail ya encadrement ya bana bosali ya ndenge et bino moko sentiment nini bozana ngo par rapport à tâche botiko accomplir na pisi mikro na soko. Merci beaucoup pour la parole. Ngai kombo na nga mama Mami Nkembi. Bon, biso tozwaki mokumba ya encadrer ba mama parce que to kabwana ki ba papa bazolala na ngambu na bango ba mama pe tozolala na ngambu na biso. Alors chaque encadreur aza na chambre na ye pona ko servir ba we ayepe do to kabwana ki na tongo ba 5 heures déjà to petit maboko bana balamuka po ba sukola déjà c'était appelle leçon ko lamsa ye ko bisa mwana mwasi était alamuka ka tongo azui ben na ye 6 heures toye to kotikilte matinal omoni bana esika bana baza il faut toujours ko loba sanoki donc il faut que moi ko pousser bango pour que makambo mususu ko kozwa nzela kotinda bango ko calmer makelele o eza ndenge papa Daniel lobaki musala moko ya pasi bilumo baboti na banda ko boyebi bana na bino nde baza siko na tangu bana ndenge mwana basangane esika moko bomeka ko kanisa kaka ekoki kozala ndenge nini. Mais vraiment na lisungi ya Nzambe lokola ye moko mutatindi biso mingongo ekauki bien sûr mais oya biso esengo eza to réaliser posa ya papa pona sima ya biso yende mutakutala yango. Voilà papa. Merci maman Longi na eyano opesi kasi est-ce que bana mo bazaki vraiment
difficile, il y a difficile. Dans le cadre d'encadrement. Bazarki Bina difficile où vous trouvez qu'il y avait moyen. Il y a beaucoup de Salikamukati na bango. Merci beaucoup, papa. Ngai kombo na ngai Mama Gloria Nkiambi. C'est vrai, la question où tout na biso et qui facilité. Mais tozalaka on a 5 mois na ba lingomba mobimba ndenge papa procédaka groupe par groupe na tina na retraite ya restauration tera ko sala na 2019. Encadrement ya ba maman to bandimi ba mikolo o tozaka na bango par rapport à ban. Ngai personnellement na préféré ki bana. Pambate na bana mikie. C'est vrai, ba dérangement ezali ba makelele, mais quelque part faut comprendre que ba quand même bana mwana tango akuta na muninga ne mwana ba koluka ba sakana kaka ta ya moko telemeli akotika na nuteme loko les akili posa na biso ezaki ndenge ba papa bazana suwe ete bano ba yeko likambo nzambe esengela ka ko insister des fois makelele ndeko zala, mais en tout cas ba bandai quand même koyoka baza koyoka et baza ko se soumettre vraiment ezala kitoko makasi bazali bana, mais toza vraiment rassurer que tant même ba récapitulation ndenge ndeko utolo ba bande ko sale mabozo sentir que motivation na part na bango ezalaki bana bazo l'exa misapita ou question zo yela bango baza ko se défendre vraiment zo mona ke ba retenir quelque chose et surtout na tant to sale atelier to moni vraiment que mingi surtout na ngambo na bango ba mama bano ya basi ba comprendre likambo po bazaki pe na mituni bazaki ko tuna biso yango etalisaki ke mingi bayeba kite na tango basi bayebi. Merci beaucoup. Merci maman na eyano oyo opesi biso, mais bana baye dès que comme na bango bazui déjà contact ya mopepe wana ya molimo tolanda nanu nzembo oyo ezomaki mpona boyambi na dès que bakoti kantik ezalaki capté et tolanda message oyo ezana kati ya kantik wana.
loyembo nakanisi so to pénétrer loyembo wana malobo eza na kati toko comprendre que ya solo andenge bandeko bayanoli hasard ezali te. C'est un programme où nzamba bongisaki ayebaki yango et ayebi le pourquoi likambo wana asaleli yango. Kasi na kozongisa mikro na nga lisusu na nsima mpo ete tokoka kozwa avis mosusu mama par rapport ya mosala oyo esalami awa suwe nini okoki kozala nango. Est-ce que bon esalami esuki kaka wana to mposa eza ndenge nini mpona mosala oyo esalami kati esika suwe na yo ekozala nini? Omilati d'abord merci na kopesa nga parole. Kombo na ngai mama Apipa Séraphine. Na kozwa d'abord ko expliquer na likambo oyo na se retrouver na kati. Nazalaki na idée te na ba préparation nyonso nde babande ko sa programme. Ata likanisite ke na koyi kokota na kati ya likambo oyo. Bon, suwe na biso na kati nde bandeko balobi na tine ya likambo continuité fo ezala nde mama Gina lobi po ezalaki facile te po bana mususu bayaki awa bazali koyeba eloko baosala te keza lisumu tango ba expliquer batei bango bayi ko comprendre ke mususu tozalaki kosala ezalaki malamu te toyi ko comprendre bango na batelier nde tukabwanaki tozoyebisa bango lisumu to décortiquer ki lisumu ndenge nini ebandaka na ndenge nini okosala action na ndenge nini okosukela epa ya tata Nzambe na bango nyonso ba comprenaki mutu na mutu abandai kotuna question na likambo ya bandai kosala amona ayebaki te keza lisumu yango wana na oyo nyonso tu tata Nzambe abongiseli biso to réussir ezaki facile te poto longe likambo oyo bana basangana bayeba likambo ya tata Nzambe oyo abandai koyeba te ke o likambo na zosala eza lisumu bana bayaki ko comprendre bon yango na kuto kosenga nde mama Gina lobi ezala continuité po bana babosana te bana bamikamba lisusu na mabe te muke oyo nazalaki nango. Merci beaucoup na komba tata mwana pe monisa. Merci maman Apipa. Nazongisi mikona suka po tozwa complément ya réponse na oyo mutuna totunaki natina na réceptivité par rapport ya enseignement nyonso epesami na bana kati ni sikoyo. Tozongisi mikona maman Ekodim. Merci beaucoup. Complément ezaka kaboye ndenge ya bana ba recevaki enseignement ndenge bandeko balobi tomekaki ko sala senet ya résumé ya enseignement au epesamaki ba jour à liboso sur les 10 commandements, sur la charité, sur Papa Simoki Bango le Saint-Esprit. Moi tant qu'on a monté scène ezalaki na ba maloba mususu nga na komaki. Mais ce qui m'avait fortement touché ezalaki que bana bango moko bazaki ko compléter scène na nesika boye te tolo ba place au boye parce que tant batinda rabiso tozongisa boye place oyo mono aza tetu mono defanga so batinga na betara makolo. Donc ça m'a réjoui qu'on comprendre que bana bango moko ba sosoli et puis bazo ko compléter scène selon mate ndenge epesameli bango ndenge pe ba comprendre ngo. Et là comme mususu na liko baksa concernant répartition ya bana ya mateya tozali na deux catégories. Catégorie ya liboso tobenga ba mbwetete. Les mbwetete ezali bano ya mikie ko banda ti na âge ya 11 ans. Donc bana nyonso bazaka fourré wana. Deuxième tranche ezali ba mikala. Mikala à partir à 12 ans ti 18 ans. Donc pourquoi les mikala? Parce que ezali âge d'acceptation, âge ya foi. Maman Mikala andimaki kolanda Papa Simoki Mbangu na âge à 12 ans. Les toza na bana ya 12 ans soki totali bango même ya mwasi to ya mobali e kamusaka. Comment moi na âge ndengo na kende kondima likambo Nzambe amitiki akabwani na libota na ye. Donc tango bandeko basali répartition wana assimilation pe ya matière ezalaki ndenge mususu. Parce que likambo kokolo bana mwana 10 ans na mwana 18 ans compréhension ko za ndenge moko te. Poza likambo mususu koloba na mwana ya 18 ans et ça par rapport à âge de okokoloba na mwana ya 10 ans te. Supposons likambo ya ekobo. Mwana 10 ans ozoloba ne ko sala ekobo te.
bana na biso lelo baza développer o baza na mayele ya makasi batalaka na ba télévision ba mona certaines scènes na ba télévision lokola vraiment ndenge comme ezo contribuer pe na ko éduquer bana na biso na ndenge mabe bana mususu baza déjà avancé na likambo ba yebi ekobo mais mwana mususu ayebi na été o mona afunguli misu abandi kotala mais na kata mutu na ye abandi ko imaginer likambo mususu tanso eza ndengwa na te mais mwana o ya 18 ans o aza déjà majeur bana mususu ayebi makambo avant. Il comprend directement que l'acte qu'il est en train de poser, n'est maman Séraphine a koloba ezali lisumu. Donc ako zongela yango lisusu te. Difficulté to za kanango na Kinshasa ezali nini? On n'a pas des infrastructures appropriées pour na musala et sala mamalam. Moni ande to za na kati ya Zamba, les enfants sont loin de leur confort, ndé papa Christophe Alobaka. Baza musika ya baboti, musika ya tout ce qui est memaka ba on a distraction, des jeux vidéo, la télévision. Alors assimilation pe ezandenge mususu. Pas si na biso ezana Kinshasa, on n'a pas des endroits où to ko regrouper bana par exemple dans la semaine, dans le mois, 1 ou 2 fois. To komisi nzambe l'école de musique et sili, to yebi ke na kata ba bâtiment wana, tata nzamba osalisa ke to zwa kapé esika oyo assimilation d'une manière partagée selon tranche d'âge et kosalama. Merci beaucoup ona ngaki ko baksa yango wana. Merci maman Gina. Bande balandi to landi moko na moko ya bancadrer ndenge bayane lubiso na ba préoccupation oyo tozalaki nango pona ko yeba neni musala oyo isalami ya ko encadrer bana na biso kati na esiko na colonie de vacances oyo isalami awa na plateau de Bateke. Papa Mokambi to bandi ko kende poto atterrir poto suka na ebité na ba parents. Oui, ça va un message nous groupe ça va nos parents et puis na ba papa ba organisateur ya likambo pe message nous groupe ça na bango pour na tina likambo yo et pesa milbiso o yitiko salama. Merci papa. Likambo yo yitiko salama ndenge to landi biso nyoso na intervention na biso ezali bolingo ya Nzambe ondenga alinga mutu. Mutu azwaka éducation ba place misato. Place ya biboso ezwaka o babengaka éducation familiale na kati ya ndako ya tata na mama. Espace ami balé ezalaka na bekol ou bien na ba parcelle place tozali. Espace ami misato une éducation to benga éducation chrétienne ba tola na ndako ya Nzambe. Mais na temps tozali elobi nango mama Gina makambe komi belé na mokilo to fandi. Au moins des fois bana mike na ba âge assez azo sala ba pratique yo mukolozo kamwa. Mais Dieu est grand. O mutu ayebite Nzambe yebaka. Nzambe akokisi likamuna na tango asepeli na likamwa salango e salami. E kokani pe. Biso to bimika ka lokola nde to zalaka ba pion ya dame. Mais mutasali likambo eza na centre yemoko papa Simon Kimbangu. Yemoko pe mutasala ki choix ya bano epote ba komawa. Kaka difficulté te batu sope ba gire ko za peut-être na ba moyen mais ba zuita ya kozwa likambo te. Yango tozo remercier papa Simon Kimbangu na mayelo ya pesa ki biso pa to sala encadrement oyo pa to sala na mayelo na biso te. Po landi déclaration ya bana difficulté to kutani. Po sangisa bana nyoso sika moko eza facilité et to moni ke ba parents ba mona ka pasi pona ko boko la bana mais là to senga kaka na ba parents ba choya ka bana mingi te mwana balinga ka ye mais ko komisa mwana lokola yende aleki mwana ozo gâté yende za plus important te mwana mtapesa ka lokumu ya ba parents soko mwana na sali ya acte mabe balobi mauvaise éducation. Mais ce que moi na sali ba acte kitoko ne to découvrir pe bingiawa oko mona ke mwana azamuta kimia azali azui bonne éducation. Alors et puis tata Nzambe ne to lobaka na terme moto lobaka rien n'est impossible c'est papa Simon Kimbangu. Oyo mutakoka kate Nzambe akokaka. Et na aide ya tata Nzambe maîtrise abane salami. Ya to lobi continuité yo église azoka tamuke. C'est la première fois que l'église a vu tant mingi pendant au moins 2 semaines. Mais continuité aux alana ba parents place bana ba kozonga na ndaku
baye bakosala continuer batuna no ba matière o bana bazui ba contrôler bango na ba chapitre o bazui ndenge tolobi ndenge batangelaki biso na papa le mena wa bazui komano po bana bazo beba na ba milliers et milliers oyo toye eza milliers tata nzambe baye ko sakana te to faire comprendre bango les kambu ndenge ezali donc tozotala kutu makele na bango te c'est normal bana mikeso bakutani basepela kaka mais le moment sérieux ezali bana bazo la mukato bazo sala travail moko dur mais même bana baké plus loin pas basenga biso basala sacrifice bino moyebi sacrifice ndenge o te to sala kango bayebisaka biso o musu balobi tango toyaka ndaka nzambe mercredi ba mama bayebisaka biso makasa tozalaki pe on a plaire à 5 mois wa to bana ko sala pe sacrifice bon sala sacrifice kasi ba moko bana bakangi nzala de 6h à 15h. Mais c'est toujours makasi. Rien n'est impossible pas Nzambe. Vous comprenez? Biso salarango ba 3 jours. Mais bango to sala ça bango 3 jours té. Et ba sengi semaine passée une fois, deuxième semaine une fois. Et c'est très efficace. Donc biso pour tozo tala tobi bano ba changer. Ba la tie lamba esika. Et bazo lo banabino zo tala que oui, l'intelligence na ye sangani na sagesse na ye. Donc, vous comprendre que moi, na koli. Il y a un papa. Oye etikali nzambe alaxi bango makambe belé. Oyo bana bango baza ko mona. Oyo biso mikolo no bango tozo mona te. Mais bana ba moni yango. Ya mwa to sengi continuité da ba parents. Il faut que mimaka bana toujours na vie à prière. Moni bana ba yeko découvrir prière c'est quoi. Balaxi bana makambe belé. Surtout les to kaboy na ba télé na biso to salaki la télé d'âge. Si maintenant que ça la télé à caractère ne ba parents ba yebisa ki ba caractère à moi na moko alors tu regrouper qui bango alors tu talisa ki bango mon caractère et avec les appuis bibliques tu talisa ki bango nyo sezali donc tu komisi nzambe makasi pe tu komisi ba parents pa mate bolingo na ba ko salama. Merci beaucoup. Merci beaucoup papa Charles Kinsaka na monaki Mustafa Ndingani complément d'information papa. Merci papa Afora na malobo pesi biso tolingi to le ba point moko boye soki ba pesa ki ba para moi ba sengi moi mbongo muke objectif na ngeza la ki bazo sala commerce te bazo ba recette te tout la nango très bien bazaki na besoin sala ba recette te so totali dépenses to engagé na par rapport à contribution ba parents. Donc, dépense l'équipe ma casse koleka. Ce qui nous dit mon centre tête pour atteindre l'objectif de la montée. Elle n'a pas sandé effectif à banani to bakomamaki, bakomamaki 174. Mais 5 filles, baya quitté bon pour na ba raison, bamsou avec malade, bamsou avec na ba test à concerne na école, donc baya quitté. Nombre de gens awa, autre de qui chasse to qui 123 personnes. Donc 58 filles na 65 garçons. Toko sangane pa mokambala bana basalaki awa. Bana ya centre awa ya Kimpeti, Soalimpo, Ndonu Bita, basalaki 46 personnes. Donc 22 filles na 24 garçons. Bangonde to bunina bango makambo tina suka. Yango na lenga kana baksa accent wana. Ba papa balinga ko sala recette te mais pour ça na bango salaki ko bon wana ya bana na biso. Merci papa Charles Kinsaka de nous rassurer. Objectif est qui encadrement ya bana. Donc mao itali baspect financier ezaki penate parce que bisomo to yawa to vivre to lalina bana to moneni baza kolia to neni ba ko vendre to monike ezalaki travail moko vraiment énorme. Na invité papa Mira complément zali. Na komo tata mo apeli Monsanto na o tali biso na kati na lingoma na biso tozozala très distrait soki likambo kitoko eko salama na tina milimo ya bato il faut to encourager kayango to betela kayango maboko et soki pe possibilité ezali to kokape ko apporter moi-même en tout cas bato mingi toza distrait mais likambo nzambe eza ko salama. Ndeng balobaka les chiens à bois, la caravane passe. Tout le monde qui na mon koto parce qu'il y a qui place biso to fallait to mata place bana bako ko matela
na mokoto wana papa Armand moto atiaki libondeli apesi biso bâton apesi mai apesi pe conseil na bancadrer plus précisément na papa Mokambi ndenge tokoyela et que de bénédiction toya kokuta tant tozokoma awa c'est papa Christophe Mutu aye pona ayamba biso papa Christophe ayambi biso abondeli makamsu moye to lobango ezalité donc sikoyo toyebaki na nyonso tozoleka papa Simo Kimbangu ayebi likambo oyo ye muta initie yango ba papa pe bayebi likambo oyo yango na kaka préciser. Merci amis téléspectateurs, nakanisi bolandi ete ezalaki un travail de longue haleine kasi namoni un encadreur aiko kuma presque na suka parce que biso nyonso tokani bango na plateau mais bana il a fallu bazala surveiller na kopesa pe micro quand même amila kisa yenani et puis akwa pe koloba expérience nini attiré na musalo esalmi katnisiko. Merci. Kombo nangai papa Mbimbi Mwanya Bailo. Na kombo tata mwana peli Mosantu. Na musala oyo experience makasi tozo yango. To encadrer na biso bato. Pamba te na 5 mois oyo salamaki wa 11 tours biso nde tozaki ko encadrer bato. Tokenda pe Brazzaville kokotsa retraite. To vivaki makambo mais ko encadrer bana mike eza passe papa afora mais musala nzambe za lokola nzela basi basala balobi na yo tambola malgré je mona mwa mabulu mwa banzete mais lokola basi basala yo nzela ezalaka na passe te soki yo moko respecter ba principe ba pesio na musala nzambe osala musala ndenge sengeli to longi quand même bana to monge musala ke ndenge sengeli pamba te tozo tambola na nzambe soki za la biso moko ndenge linga za la passe mais lokola ye moko nzambe tazo tambusa biso passe zate. Merci papa Bailo. Alors papa Lomena en conclusion mukana nzambe lobini. Merci beaucoup na komba tata mona pe molimo santo na kanisa bana ezali nzambe ne mtapesaka nzambe mtatindaka bana bawa na mukili tangu nzambe atindi mona na mukili akosalaka programme ya mutu ya vie ya mutu nzambe ne mtakosalaka ngo nzambe ne mtayebi ete mutu nga na tindi na mukili po ete azala atambola na ba principe na ngai esengeli ete azwa encadrement yango na tokotala na mukanda tata nzambe parce que tomoni ba parents mingi ba hésitaki pour kotinda bana na bango ba misusu tango ba yoki sango te colonie zo kende mingi pe peut-être masengeni ekotaki na bango bana na mwana na ngai ya ko kende kuna ko vivre ndenge nini ese bato bazo mema mwana na ngai état d'âme na bango ezali nini ozomona ba parents mingi ba hésitaki pour kotinda bana na bango wana photo lo ba yango parce que mingi bazo mona ke natika mwana na nga azotala nenge azalaka na mwana na ye nenga vandela na mwana na ye azotala ba besoin ya mwana na ye siko ba parents mingi ba mitunaki amokili se baby natika mwana na nga kende kuna tamsu mwana ko kende bakene ko baby sa mwana na ngai metola nanano na Matthieu chapitre 19 verset 14 eloge lobi na biso kolo yesu aza koloba lobi laissez les petits enfants et ne les empêchez pas de venir à moi. Mon kolo sa azoko esesabi botika bana mike pi bo empêcher bango te baya epai nanga pamba te bokonzi na likolo ezali na bato ya lolenge oyo kolo Yesu ndenge apesaki donc parents nyonso amoni ete ngai na kotinda mwana nanga te donc ozoko empêcher mwana na yo mpo te akende epai ya nzambe azwaki bonzambe oyo kobatela ye bomoi na ye na mobimba ina kati na lingomba na biso tozala nzembo toyembaka aleke niza sonama munkembo mvuluzi donc bana baya botika bana boya pe na bana bakomama mpote bazwa la voix d'Isali yango na ndelo na ngai na bakisa. Vraiment bandi balandi avec beaucoup de esimo na masona bisoko tosai katni sikoyo nde tokomi na atterrissage ya émission na biso yango tokoloba boye ya solo ba parents merci pour bo pesaki bana ba parents o ba hésitaki tokanisi tango bokolanda maileki katni sikoyo malasima boko hésiter te
pour na kopesa bana po ete bana bakoya kozwa encadrement spirituel oyo élever bango et permettre bango bazala bato ya solo ou bako apporter quelque chose na développement ya mboka na biso. Et lisusu ba personne à bonne volonté ba initiative eza vraiment à encourager. Botia lo beaucoup. Botia ba moyen pour être prochainement na organisation prochaine ya colonie parce que les expériences logo c'est fungwami et se pérenniser. Bancadreur bazala beaucoup plus de moyens pour ya kotia bana susu à l'aise koleka. Biso de côté colonie de vacances na 1975 kasi ezalaki lokola ndenge tomoni awa te. Otomoni ya biso to bengo lokola colonie de vacances moko ya période ya vraiment ya Android parce que ezala kolia ezala kolala moi ba mousse tout ça biso to vivaki wana te biso kola na se na itoko tout ça to vivaki on mettre zwaki likambo nzambe o etikali na biso lelo 45 ans plus tard. Donc ba parents na ba personne à bonne volonté to tie li qui a été beaucoup sunga biso pona beaucoup sunga ba papa pour être embarrassement ba moyen mingi monana pona ko encadrer bana na biso na mino to kutani to kaboni wana nde to kutani mbala ya sima bobo to isika bozwami